shalom, peuple de Dieu. Nzamba pambola, pambola, biso susu. Na pesi biso nyonso mbote na kombo na Yesu. Ezali ngai mama Paulina, o biso nyonso toyebi, o tomonaka, tolandaka. Na pamboli bino, lelo tozana émission na biso. Émission oyoyo, tobengi yango na kombo ya Dieu et la femme. Nzambe na mwasi. Eza première émission na biso o tozo sala ya mwasi nzambe na mwasi et une émission oyo nazanga yi mokote. Nazanga yi mokote nazana servante de Dieu oyo aza invité na plateau na biso oyo lelo. Ngai na o présenter été mais ye moko ako se présenter po to yeba azanani auti wapi. Shalom la servante de Dieu. Shalom maman Pauline. Moi c'est encore. Amen, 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 amen. Que Dieu vous bénisse, maman. Qu'il vous bénisse aussi. En tout cas, ngai na sepeli ko yambayo émission na biso. Ezali première émission na biso o yebandi lelo. Et na lingi na présenter yote. Na lingi été yo moko se présenter. Bota na Nzambe bayeba ozanani. Shalom, shalom, peuple de Dieu. Nzambe apambola bino. Nga na lobaka mingi nazali Maman Colette Ilaka. Nazali épouse de Jésus-Christ. Nazali servante de Dieu. Nazali la fille de Dieu. Ndenge na linga komi présenter puisque naza moi na Nzambe. Naza épouse pe naza servante na ye. Plus naza moi na ye pe épouse ya mi ba yo na sita ko ba mingi. Bon, na musui nazali moi c'est papa te Ilaka. Naza na bana nanga donc précédent grâce divine nazali évangéliste dans le corps du Christ na fandi na colonne na mboka Allemagne. Amen, amen, amen. Maman toyoki biso nyonso. En tout cas maman Colette penza a pesi biso o ezali identité na ye ayebisi biso c'est une femme mariée alobi ete aza mwasi ya papa telo. En tout cas na sepeli vraiment ko yamba yo lelo émission na biso thème na mo ezali Dieu et la femme. Maman, pourquoi Dieu est la femme? Pourquoi pas Dieu est Nzambe na mobali? Mais kaka Nzambe na mwasi. Pona nini Nzambe na mwasi? Maman Pauline n'a pas moli Nzambe pona mutuna oyo po tant bi Dieu et la femme. C'est-à-dire que ndeko bi na lingala to yano yango to limboli yango ke Nzambe na mwasi. C'est que l'isolomo ke zaki entre Nzambe na mwasi. Ça fait presque une année na kokoloba likambu oyo ya Nzambe na mwasi tungisa kitema motema na ngana ngaki na yeba vraiment secret ni nezali entre Nzambe na mwasi. Alors mukolo musu na tanga ki na Bible na proverbe na tanga na ngango na tanga yango penza mais mukolo wana tangu na tanga ki yango epesa ki ngeloko mususu. Na tanga ki balobi na proverbe 18:22. Celui qui trouve une femme trouve le bonheur. C'est une grâce qu'il obtient de l'Éternel. En tant que moi-ci, mais c'est lui qui trouve une femme, trouve le bonheur. Et c'est une grâce. C'est-à-dire que moi-ci, azali ziba ya bonheur. C'est que ça ma bomba ni moko ba richesse moko eza kati na moi-ci. Oyo Nzambe atia yango lobaki ye muto a trouvé moi si wana azui bonheur c'est azui esengo azui kimia azui nyos place na telemaki yango wana en tant que moi si na yeba bonheur ni nango Nzambe atia kati na nga na kati na yo wana toke na muso toke na molimo moi si aza épouse à Jésus-Christ. C'est-à-dire que mutu oyo ayamba Yesu lokwa mokoso mobiki ça la relation personnelle à Jésus. Oyo Yesu abika azwa ko épouse na ye ezali etali mo tetali mobati muto azana na alliance wana c'est-à-dire kaza na bonheur kati na ye pour to comprendre ba tout le temps na ba to balanga mingi pour comprendre libala yo na Christ faut comprendre libala oyo ase c'est comme maman tant toujours le bakino Dieu et la femme donc na kati ba papa baza concerné te ezaka ba mama kaka na Nzambe épouse toujours le belawana moi so toujours le belawana donc ezaka ka moi si lokola ngana yo donc na kati ba papa bazati
ezaka ba mama yango na wuti loba awa peut-être loba ke batata baza na kati puisque baza pe épouse à Jésus-Christ mokola suka tango yesabi je viendrai prendre mon église etali tata te etali pe sexe te to moi na Bible ke bali o bazaki pe épouse à Christ bazali wa bi mona ki kazali moi c'est donc aza fécond ayambaka liloba agardaka ngo pe abotaka bite mission oyo Dieu et la femme eza moto pona kolakisa bato nini pona koenseigner bato nini biti nango Dieu et la femme bite mission oyo ezali Nzambe atie biso likanisi wana pona komema mwasi ayeba vraiment identité na ye ayeba ke aza mabele na kati ya mabele or eza diamant eza bali toza na mboka Congo toyebi mabele na biso ndenge ezali eza tellement riche alors okokoza na mabele wana eza riche eza na richesse kati nango mais oyebi ko exploiter yango te oyebi pete ke soki or ezalaka wana na kati mutu mosusu akoya kosombela yo ndako asombi richesse nyonso tu il faut yo moko oyeba kiti oyeba bacapacité badoni nzambe atia kati na yo ole mutu ayebisi ke yo oza boye il faut yo moko oyeba ngo eloko nzambe alingi asunga biso ke mwasi oyo azali mwasi na mosuni oyo azali mwasi na Yesu ayeba richesse nini oyo nzambe atia kati na ye dessus nazolanda mama Colette bien mama Colette alobi na biso ke esengeli mwasi ayeba identité na ye mais mama nga naomona ke basi nyonso bayeba identité na bango neti nga nayebi ke nga na mama Paulina nayebi ke mama Paulina mwasi papa Miguel Paka nayebi identité na nga nayebi sika na vanda ntango ozobake moto ayeba identité na ye ayeba bavaleur na ye est ce que mwasi ayebi bavaleur na ye te mwasi ayebi identité na ye te en voyant ce qui se passe dans le moment où on attend oyo tozo mona on dirait mwasi ayebi vraiment valeur na ye te po na koko pe cet exemple moko moke po comprendre maman po to comprendre biso nyonso mwasi muto akumba kazeni na moni na Bible bazolo balanga bi est-ce que possible mona un mal enfanté nzamba zo poser question aussi au mona mobali aboti to akumbise même ya bangulu même ya basoso to se to mona alors mwasi o to pesa ki déjà explication nango mukolo mususu ke azali déjà aza être humain ya genre féminin o bit na ezali ko recevoir ko garder peut ko enfanter alors mwasi wana oyo à recevoir quelque chose peut à garder amour ceux qui ba moni vraiment qu'à garder même na c'est na moyo moi ça na ba respecter ka na lina zonga sur moi si maman ke maman ko etabi na biso ite celui qui trouve une femme trouve le bonheur comment on peut trouver une femme oyo tu expliquer biso wana ke non moi si mo faye ba kina kati na ye azana ba or azana ba diamant celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Amen. Comment on peut trouver cette femme et où on doit chercher cette femme? Amen. Tant que tu entends maman te dit que celui qui trouve une femme trouve le bonheur, c'est une grâce qu'il obtient. Faveur. C'est-à-dire il faut y déjà que moi ça m'a publié quand na bonzambe. Na pese exemple boy puisque ba zusu ba ko ke l'église na ki do luka mwasi azui na ina kandenge wana olobi kati na bonzambe oyebi ke ebele pe ba luka kati na bonzambe bazwa ya mote parce que lelo tozomona na église basi bazali ya ba qualité nyonso ya kitoko o basambela basoko yoki yene tya kuta na pana nkolo oyo basala ka musala ba yemba ka basala le temps ozomona na kati église obipenda oyo aza mwasi ya soki na juillet en tout cas ngai bonheur naza ko luka na trouver yango bonheur naza ko luka na trouver yango mais siko soki esali ke mbali moko se tromper OK ya kanisi ka ju bonheur yango wana eza nango yango te comment on peut savoir que non bonheur yango penza yango yo et ozomona ke ngana mona mama ko eta sambela makasi mama ko eta lobaka en langue nazomona bonzambe kati na epa mutema na ye nazomona te mutema mama Colette nazomona ngote eza kati ya mama Colette nga nazoyeba ngote na yebi te eza kati ya mama Colette mais nazomona kaka parents ya mama Colette et ebele ba sana nzambe pe batinda bat na banzela wana abi ke non sœur wana za kamalamu atambula na obanga nzambe parce que eza parents so yazo pesa wana mais en réalité mtayebi penda vrai sœur wana azate mais comment on peut connaître cette femme là oh zolo ba ke non celui qui trouve une femme trouve le bonheur.
Kasi tozui réponse à que c'est une grâce qui l'obtient. C'est-à-dire que grâce à des alliés faveur, que moi si wana mobali ou azolu babi c'est lui qui trouve. C'est-à-dire au lukaki. Ok ko luka na wenzete, ok ko luka na église te, ok ko luka na babar te, mais au luki pas muto salaki mwasi. Toyo ko za exemple ya Adam. Adam tango luki na banyam. Atali soso amoni ke yete. Atali mbwa amoni ke yete. Atali ba ngulu ya basi amoni ke bangote. Bible ebisi biso ke alembaki. Et tango alembaki asaki nini alalaki pongi. Pourquoi? Puisque Nzambe na Nzambe na ye avant aye na ye mwasi ase asalaki maquette. Na zolo baboyeke famille libala eza maquette des gens Nzambe ase asala. Si vous avez vraiment les bandes, nous avons pas faisons notre image, il est créé homme et femme. Voilà ça qui n'a pas sali tout. C'est-à-dire que maquette ya Nzambe, ils ont déjà que moi ça va faire ça là pas bota, va multiplier, va ça heureux, moi ça la bonheur en bas. Et à tant wala laki, na moment wana, maman la likambo eza wana. Moment ya la laki na ye abosa ni makambo ni bala, Nzambe na tikeli yo. Papa na moni na kokite na luki na zo monate o pese yango epai na Nzambe biso boyena ba projet na bino epai na nga e ko bato ba luka bango moko ba luka ka sans ko associer Nzambe c'est ba témoignage toza nango. Maintenant Adam tango alalaki balobi basaki opération babimisa ki côte nga Nathalie nazaki na magasin dernièrement na boutique na moni côte ya meme batiango boye Nzamba bandi ko parler nga na côte wana ke tale sika bazwa ki mwasi soko tali na nini tobenga ka biologie hein côte eza na thorax sawa c'est-à-dire que ebombaka ba organe interne motema ba poumon ebombani awo siko mwasi soki aza côte et puis tant bazwa ki e opération cicatrice etikalate. C'est-à-dire que moi, si azali stable, sans mon coup à moussoulezate, moi, si aza protectrice, il y a quelque chose. Tant que vous na libanda, au comme on a libanda, au moins kaza malam. Mais na kati aza kobeba. Et moi, ça a la protection pour maladie côte et ça côte. Bazwa ki côte. Nous avons tellement maillé. Et on tout ça makambo, moi stocké na ngona mozindo, donc on comprend pourquoi nous avons bazwa ki côte. Et nous avons qui linzaka et nous avons qui suki parce que hier on sala ki nzoto wana et ba ki ke ba côte et protégeaka yango ba bengi mwasi aide yango ba bengi mwasi protectrice yango ba bengi mwasi appui yango ba bengi mwasi associé eza show awa lelo eza show eza ndeli kamba mwasi na Nzambe amen. Et ça, les cambia, moi, de quelle femme nous parlons, maman? Tant toujours, moi, c'est parce que basi basé belé, basi basé belé, ya mi nene, ya mi laï, ya mi kousse, ya mi kedo, moubala, ko luka, moi, c'est pe, à salipe fort, maintenant, le bic, la ligne, moi, c'est à boye boye. Le moi, c'est dans la phase à moulaï, phase à l'anzoto mikie, taille penze, vanda. Donc, moi, c'est à mon penza, yé, wana penza, azan à trésor, pour une taille, ma salana mis, quoi, chinois. Azan penza, de quelle femme nous parlons? Oh, Seigneur. Il y a un dans le bic. Muto saki libala ayebi. Adam tant waki ko lamuka ya luka qui te met à se retrouver quand na mwasi. Alors bi 7 fois 6 lost ngana yebi saki. C'est-à-dire que amimona ki quand na mwasi wana. Azaki na révélation sur la femme. O ya luka qui te me ba yeli. Maintenant dit toujours ba ke tango zo luka ngai pe tango azaki mwana moke na jeunesse nanga. Na saki pe image à mobali nanga. Comme toute jeune fille, dans oiseau kola, azan Nzambe te, ayebi na imakaba Nzambe te, ma sali pe image. Mobali nanga, a ozala boye, so ozo luka ka ye. Chiko ye azaki ndeni. O imagine que Papa te ya maman Colette hier azaki déjà donc ça qui déjà mobali na ye. Oyebi que maman eza na passé belé lo ba obala te à cause de makambo. Amen. Tozo ke de mami. Ngana sala ki image nanga. Et puis na luka qui peut avoir na zwa qui a liboso un aventurier nalo parce qu'avec image na yo et heureusement que papa na ba tombo ka na fiancé wana etika ki na tika ki maintenant na yeko yebisa mkomso na ki na église ba oteya pasteur wana tia ki aza en envers
alobi ba jeune fille belé baza ba kanga mabana ba mpona ba image ni bali basala et pourtant Nzambe azana mobali ya bien koleka oyo sala. Et c'est la Bible dit que la parole de Dieu est puissante, efficace. Mukwane zaki Nzambe fala kangola ngwa. Et tango na kenanda na tiki Seigneur limbi sanga elongwe. Donc nazali sote oyo kotindela nga ye wana nga nazali koluka mutu ya pembe atanga kolekanga ya kitoko. Sikoyo papa teyo aza atanga kolekanga aza kitoko mais azaki pembe te. Et un problème. Siko soki natika ke na kati ya likambo wana na ngana rate libala na ngana bota pe bana ngana sekana pona bana luka na bota bana pembe et pourtant Nzambe apesi nga bana mundu ya kitoko bana pembe eza couleur tala enseignement apesa inga na mokili na ye kozwa ye tango na koti na bonzambe na ye ko comprendre na zui enseignement ke na kanga libala na nga po na sala image. Bien aimé, na lina ibisande komoko likambo mama koleta zoloba awa eza mutuya. Eza na ba garçon ebele basala déjà basi na bango ndenge nini mwasi na ye esengeli azala. Eza pe na ba fille ebele basala déjà mibali na bango ndenge nini mobali na ye oyo ya kobala esengeli azala. Mais libala eza likaboko ute pai na Nzambe. Mama utelo beloko moko Adam lalaki na ye. Adam zaki akolala ta Nzambe asaleli mwasi aye a présenter. Maman mais utelo beloko moko ake l'homme doit chercher mais Adam luka kite. Koluka ezate ke kokende kotambola na makolo po luka. Oui, mais tu vas pas bongo abenga koto ya kota na nganda akende l'église abaluka boye auluka ka mwasi abana. Verset ça clair que eza grâce à trouver ce que koluka n'est pas muto oyo akopesa yo grâce wana. Koluka ezali c'est dans ozoyebis Nzambe puisque de toute façon avant yo loba koto Nzambe yebi. Puisque asa ebisa ki Adam ke na kosala bango mwasi na mobali. C'est-à-dire que Nzambe ayebaki ke tant moko ekoki oyo na kopesa taba pesa ka libala mwana mukete. Oh, ba pesa ka mwana na ko ba mwana muke na makanisite muto ayebi na essence ali bala te muto ayebi na te ba muso bazo bala katika na bala po muninga bala kinga pe na bala po muninga saki boinga pe na sala po muninga kote na limousine nga pe na bala po na kota. Ce n'est pas ça. Libala les a contrat et vie les a alliance. Yango na ba thème to kokendaka toujours préparer journée ba couple thème na biso to que personne ne sait pas. Toujours le bela, moi ça bongisi identité na. Ndeni moi ça bongisi identité na. Moi ça bongisa ki identité déjà à partir à Éden. Tango azalaki séduite par les serpents. Molimo a séduction wana. Tolobi ke tango so to tangi makopi parce que toujours solo la lelo. Nzambe apesaki Adam révélation sur l'arbre. Banzeto zena kata jardin. Alobaki moko wana eza ya connaissance bien na ya mat boliate o wana mususu boko lia. C'est-à-dire que Nzambe azaki clair na maloba na ye. Alobaki te ke bon leka wana te, bo simba te, mais alobaki bolia yango te. Suko ibolie boko kufa. Donc ayebisaki Adam na Ève. Ayebisaki Adam. Puisque Ève azaki na abimité na Nzambe ameneli ameni pa mobalité. Donc biso na vie tozana ba limitation wo muto ko franchir te ce que Nzambe apesi hors de trait. Nzambe alobaki wana bokota te wana bokoma te, il a fallu qu'on respecte Nzambe alobaki. Maintenant tango mwasi ba yeli mwasi aluli mwasi bandeke bayoki basoso bayoki bambwa bayoki ndenge azopesa ba éloge pa mwasi wana. Serpent pe ayokaki. Puisque ye moko mutu apesa ki kombo ya serpent be balobi ki azaki risé. C'est-à-dire que Adam ayebaki banyama. Po azaki na banyama. Serpent pe ayokaki ba éloge wana sopesa. Maintenant de voir ya mobali ezali kolakisa mwasi makambo Nzambe alobaki na ye. Puisque mobali azana révélation sur le mariage. Mobali mutu et pas na biso mobali mutu azwaka mbongo na biloko akeko bala mwasi. C'est-à-dire qu'ayebi eloko ni azo sala. Il faut azana révélation ya likambo azo sala. Ba expliquer bien que tu aimeras cette femme, tu dois l'aimer amour, c'est-à-dire que vouloir le bien de l'autre.
Donc ndenge okoki kobala mwasi wana okolinga ye lokola yo moko. C'est-à-dire que eza yo moko ba redoubler yango. Adam a expliqué que Ève na yebite la Bible a dit que c'était Ève na teyaki Ève. Parce que Ève a yebaki makambo na te. Du fait que Ève a fait sa réponse, c'est pas Satan que ba yebisaki biso to liate to simbate, c'est qu'il yoka ki isolé par Adam. Et maintenant l'isolo wana ezalaki ndenge nzambe alobaki ou bien rapporter à balusaki ndenge mosusu. Parce que muto ba yebisi na nzambe, ce qui a rapporté ndenge nzambe alobaki te, c'est-à-dire qu'il a changé enseignement. Vraiment. Nzamba zwa lokumu, nzamba pambola biso bana nzambe, eza première émission na biso, to lukaki to meka kaka koyeba après ndenge ni tokokoba koyeba kosala émission na biso. Vraiment tokoyekola makambo ebele pona likambo etali mwasi. Amen. Tokoyekola makambo ebele lelo tozaki muke kaka na likambo etali identité ya mwasi. Mais tosisi na likambo etali identité ya mwasi parce que faut tokota na mozindo ya identité ya mwasi. Maman otie lobelo comment ah mwasi abungisi identité. Et c'est vrai. Basi ebele lelo bazana kati ya kobunga. Ba yebi lisusu identité na bango te. Basi ba yeba valeur na bango te. Moi ça sale n'importe quoi. Moi si ba komi ko sakana ye. Moi ça komi sans valeur. Nzoka nde moi ça zo bosana. Yenda importa ki Christ kati na ye. Moi ça zo bosana kazana ba valeur oyo mobali azana ngote. Moi ça zo porter ba biloko ebele. Et mobali pe tant que épouse ya Christ azape na biloko ebele oyo ezali kati na ye. Amen. Alors ce qui n'a ngai na mobile to comprendre ba valeur na biso bato ba kolela te passe kozala te muta kozala ridiculiser te à suivre toko zongi l'émission na biso toko yebisa bino kan nzamba pambola bino servante de Dieu, que Dieu vous bénisse abondamment liloba soka pona bato nyonso balandi biso. C'est vrai, Nzambe a pambola bisonyo surtout, puisque vraiment, Bible que mon peuple périt faute de connaissance. Ceux qui connaissent ces actes des scatozo koufa. Nzambe na mawanaye, alingi, au travers le Saint-Esprit, a sunga, biso pour nous comprendre, ma l'identité, mais to développer en côté prochainement. Bozala wana toko développer en nanzela moli mo santo. Pour nous cette identité, zani, ndeni moi c'est à perdre yango, et ndeni nzambe na mawanaye, aye pour moi si a récupérer yango et nayebi que moi si moi so oyo asosoli a récupérer déjà. Amen. Parce que so autres mon identité à mutu bako kanga yo to bana ko banga mais ce qui identité na yo moko ataba mbila batemi wana koleka pour ces ya yo nzamba pambola biso nzamba pambola biso apambola balandi nyonso balandi biso pe ba kolanda sima na lingina ebisa biso ka émission na biso suka na Facebook ite. Mais émission na biso ezo lekape na Christo TV. Donc bao baza na e-box wana bokota na Christo TV bokokuta makambo ebele ya kitoko o ezo leka na kati kuna pe bokomona émission na biso pe to pamboli papa na biso Arthur na mama na biso o bazaki sima ya mama Emily baza na sima ya bilili o bazwi babilili nyonso basali musala oyo nzamba pambola bino pe apambola bandeko nyonso bazo soutenir biso de près ou de loin pour na ba conseil na bino na pesi bino shalom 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 à la prochaine. Amen.